Eye nini lisusu e Toroto City VIP de Maluku eye lisusu e bana Kin, bana Brazza mpe partout na mokili mobimba. Toroto City VIP de Maluku na 5 minutes ya Grand Fleuve Congo. Ndeko papa, ndeko mama, mwana poto, olingi otonga ndako na yo na bisika ya kimia, olingi opema malamu, Toroto City VIP de Maluku eye wana mpo na bino e. Ezali koteka mabele ya 20 mètres sur 20 na talo moke ya pamba e. Mwana poto, ba diaspora nyonso, olingi osinvestir na mboka na yo, Toroto City VIP de Maluku epesa to ezoteka ba espace kitoko. Toza 5 minutes ya mai batuni tala oloba nsa motema tokokoma place oza ndenge nini ye tolonga kolongwa place naza yo mona prince topasola nzela. Tala ngai moninga mbongo mokie me nafandi kaka wana 20 sur 20. Olingi olia mbisi, bafruit na talo moke, kima mbangu, welela, zwa mabele na yo na Toroto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone économique ya Maluku mpe pembeni ya Cité Vodacom. Mpo na ozwa esika na yo na Toroto City VIP de Maluku eza simple: benga Papa Willy Mafuta na numero oyo: +1 90 57 30 15 40. Toroto City VIP de Maluku, esika esengeli mpo na moto nyonso apema na kimia ye. Bana ya poto, venez voir Toronto City VIP Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow. Bonsoir, bonsoir, bandeko na ngai, baya na ngai, bapapa na ngai, bamama na ngai, baleki na ngai mpe bana. Naye kaka kolancer message oyo mpona koyebisa bino nyonso mai ezosalama na kati ya mboka na biso Congo. Tokomi na insécurité totale na ville de Kinshasa. Tokomi na sécurité, tokomi na insécurité makasi. Vraiment, bandeko na ngai, eza message moko nazolancer oyo esalamaki lobi, esalamaki lobi epai ya mobali na ngai. Lobi mobali na ngai asilisi mosala na 21, asalaka na Limete na Première. L'heure abimi na station wana mpo azwa transport, transport ezalaki te. Comme d'habitude amataka na Transco ti Victoire, soit moto. Lobi ti azelaki lokwa mwa bamatanga wana ebandaki kosala nde azeli transport, transport ezoya te. Nde akomona ketch moko ya jaune ya taxi eye wana ezobelela Victoire. Azalaki na moto moko liboso azobelela Victoire. L'heure amoniki a eza nango taxi, akoti, baweleli transport wana. Bato bazalaki na re wana baweleli transport. Bandeko na ngai, l'heure bakoti, ezalaki na moto moko atikalaki. Moto wana atikali nde abandi kose plaindre epai ya chauffeur ke: "Ah chauffeur, ngai nazokende mosika, omemi ngai te." Ah, mbala moko mobali na ngai alobi: "Ah chauffeur, zela tozwa ye kaka, tofinana mpo biso nyonso tosala nini, tokóma kaka. Transport eza mpasi, tokóma kaka." Nde sikoyo chauffeur abi: "Ça va, kota." L'heure akoti, mbala moko azwi mobali na nga, atie ye na katikati, atie ye lokola na katikati, ye afungoli portière, akoti. L'heure kaka akoti, bakangi baportière. Mbala moko chauffeur azwi bavitre nyonso, amatisi. Amatisi mobali na nga, bapusani mwa moke ti bakota sendo, abi ah Jofa pardon hein, nazoyoka etouffement, okitisa ba vitre mopepe esala nini ekota. Mbala moko asanti suspect, moto avandaki na gauche na ye ayebisi ye, alobi kanga monoko na yo, kanga monoko na yo, olingi nini? Mobali na nga aseki, amoni yango lokola ba aventure ke bazosala ba aventure. Babandi kokende, babandi kokende ti bakomi na Victoire, balekani. Oh, mbala moko moto ya chauffeur oyo azalaki liboso, moto oyo avandaki liboso ya chauffeur, pardon, abandi koloba oh, mais biso sikoyo Victoire yango oyo bino bozokende na biso wapi? Oh, mais botika biso na Victoire, bino bobelelaki Victoire, sikoyo bozokende. Abandi koloba bana, abandi kosilika, abandi kosilika. Mbala moko mwana mobali oyo avandaki na pembeni ya mobali na ngai na gauche akotisi loboko na veste, abimisi papier mouchoir. Mbala moko ali akangi mwana mobali wana na liboso kuna esika abandaki koloba, atie yango na zolo, ka ndenge atie na zolo, mbala moko mwana mobali alali pongi, alembi, alali pongi. Kolala alalaki wana, ali mobali na ngai atikalaki kaka ye moko na nsima ya kiti wana, na kiti oyo ya nsima, atikalaki kaka ye moko. Bazokende, baleki, baleki nini, baleki elengesa, bazokende kaka, bazokende, pardon, baleki mopono, bazokende kaka, bazokende, bazokende. Nde sikoyo moto atikalaki moto asuka oyo asengaki ke bapesa ye, oyo asengaki ke bapesa ye esika sa nini avanda, akota ye pe akende. Ye atikalaki lokola moto asuka. Nde oyo abandi sikoyo kosolisa mwana mobali, abandi kosolisa mobali na nga wana, azopoze ba question. Question ya liboso apoze ye, oza moluba? Atuni ye, oza moluba? Ye alobi te, naza moluba te, naza mongala. Ah, oza mongala. Wana bazokende kaka, chauffeur liboso azokumbaka motuka, bazokende bango na nsima bazosolisa ye, ye azosolisa ye, oza moluba? Ye na te, naza moluba te, naza mongala. Tititititi, bapusani, atuni abi ah, esika tozwi lieu wana osalaka wana? Ye alobi te, nasalaka wana te, naye kotalaka bakamaradi na ngai, nayeki kotalaka bakamaradi na ngai, babengisaki nga, fali tokende matanga moko ezalaki na nsima kaka wana. Ah, bazokende, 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 bakomi na mwa liboso lisusu kaka ye soda wana aye kotala mobali na ngai na mosapi, alobi e, oza marie? Oza marie? Ye alobi ye, naza marie. Abi ah, oyo olati alliance ya baye to alliance mpe nabi te, eza alliance. Azwi telefone, atoki ye na mosapi, alobi o, oh, eza alliance, oza marie mpenza kwa bien? Naza marie. Bongo bali na age ya moke boye ndenge nini? Alobi ah papa, naza marie. Abi e, eh, yo mwana moke boye osi osali mariage? Alobi ye. Bapusani, oza na bana combien? Ayebisi ye, naza na bana 7. Oh, yo mwana moke, bana 7 ebele boye? Alobi te, 5 ya ngai, mibale ya grand frère na ngai nabokolaka, nabokolaka. Tititititi, bazokende kaka, bazokende kaka, bazokende kaka, ye mpe azopoze kaka baquestion. Aye kotuna ye, alobi abi eske oyebi ke na nzela Bandundu batie frontière nini, barrière? Ye alobi ah, barrière? Alobi ye, oyoki yango te ata na bainformation? Abi ah, nga mpenza bainformation nalandaka na nga yango te, nakipaka na nga te. Alobi ah, mpo na nini? Ye alobi ah, nga moko kaka nabimaka na nga ntongo, nayaka na nga butu, ntango kutu ya kotala TV ezalaka te. Atuni yo, osalaka mosala nini? Abi naza pêcheur, naza na nga pêcheur. Ah, oza mwana mai? Alobi ye, naza mwana mai, naza pêcheur. Bazokende kaka, bazokende, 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 bazokende ti bapusani su liboso. Apose su question, alobi na ye, abi: "Ah, oyebi bato bazobenga bamobondo?" Bamobondo, ye alobi mobondo. Ye mpe na kati ya motema kaka azosambela, azosambela: "Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Nzambe bana na ngai, Nzambe bana na ngai baotikala nana obokola bana na ngai." Azomilelaka na motema: "Nzambe na ngai, nazokende na ngai kokufa. Nzambe bana na ngai, Yesu Masiya, bana na ngai, nana kobokola bana na ngai?" Ye arépondre, alobi: "Nayebi na ngai mobondo te." Sikoyo na kati ya motema na ye azomituna: "Eh, mobondo lisusu, nga nayebi mobondo ezalaki mapapa oyo bamama na biso bandaka kolata, ereniaka ya mobondo. Bongo mobondo lisusu?" Azoloba kaka na kati ya motema na ye. Nde papa wana ekoyebisa, alobi ye: "Bamobondo bozoka, bamobondo nde biso oyo, biso ye nde bamobondo. Biso tobikisaka te, tobomaka, tobikisaka te. So tozwi omo nde tozwi bino boye, boki kufa." Mobali na nga avandi kaka, aza kaka kointercéder, aza kaka kointercéder. Bakei, bakei, bakei mpenza, bakei, bakei bima na nini, na recourant wana esika Prince ekweya ya Monga Fula. Bazokende nzela yango mpe bazokende, courant te, baminda publique eza te, ezalaki te. Abi molili moko okokoka te, mituka mpe eza te, kaka bamituka voyage ya moko moko kaka ezoleka bango. Bazokende kaka bango moko wana. Déjà 0 heure, baoke 1 heure, bazwaki depuis 20h30, tokende 21 heure, ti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 , bazokende kaka, bazokende kaka. Nde ekoloba bie barrière oyo bango batiaki wana, bakanisaki nini? Biso de asi tolekaki déjà ebele. Nde toza boye, toza a na centre ville, toza ebele par rapport baoyo batikali na baprovince. Biso toza ebele, biso nde bamobondo, totikali ebele. Nde toza ebele, toza ebele, toza ebele makasi. Mwana wana abi: "Toza ebele makasi, toza ebele, si topanzani Kongo mobimba awa, ntina Kinshasa awa, surtout na Kinshasa. Biso si tokoti déjà ebele, tokoti ebele." Mobali na nga avandi kaka swi, azotala kaka, azoloba eloko te, nini te, avandi kaka, aza kaka kointercéder ka: "Nzambe na ngai, Nzambe na ngai." Ye kaka na kati ya motema nini kaka azolela bi: "Nzambe bana na ngai, bana na ngai baza mike. Nzambe bana na ngai, nani akobokola bana na ngai? Nzambe na ngai, naza na ngai na likambo ya moto te. Nzambe, nayebi eloko ya moto te. Nzambe oyo, eloko nini yango olingi ekomela ngai, Yesu Masiya?" Ti ye moko boye ayoki lokola kobanga esili ye, abandi kaka koyebisa Nzambe, alobi: "Nzambe, soki lelo ezali mokolo na ngai ke nazokota mabele, a Nzambe, zwaka lokumu, parce que na miniti oyo naza suni eloko na kosala te, naza na ngai na eloko na kosala te. Nzambe, zwaka lokumu. Nandimi bana na ngai batikalaka boye, batelengana na Kinshasa oyo, likambo te. Nzambe na ngai, lokola lelo eza mokolo na ngai, Nzambe, merci, zwaka lokumu." Wana bazokende kaka, aye koposer susu question. Papa ngo aye koposer susu mobali na nga question, ayebisi, atuni, alobi: "Est-ce oyebiki lelo marche elingi esalama?" Ye alobi: "Makambo ya marche, oyebi yango te?" Abi: "Ah père, makambo ebele nayebaka yango te, nayebi kutu mpe te, nayebi te marche yango ezalaki ya nini to ya nani, nayebi na ngai te." Abi: "Oh, yo nyonso kaka oyebi na yo te? Do toloba mpena, yo otalaka no TV te, otalaka mpe ata bainformation na baradio?" Babi: "Nakipaka na nga kutu makambo wana te, nakipaka yango kutu etelela na boye, nakipaka na nga makambo wana te." Alobi: "Lelo babiki, baza mayele, bazwi marche yango, balongoli, bareporter yango, batieti le 18. Ha, lelo nde toza boye, esi tosalaki déjà baprogramme na biso, baprojet. Lelo mpenza elingaki kozala mpenza scandale. Lelo baza mayele, mais esili te." Esili te, lokola bango bazoloba le 18 to le 20, toza na bango, toza na bango, tokosamba bato nde ya kosamba mokolo yango, tokosase bango ya kosase, toza na bango. Ngai nazobanga na ngai te, nakobanga te. Ye azolobaka Nzambe na ngai, Nzambe ngai nakobanga te, Yesu Masiya. Nzambe na ngai, ezosambelaka Nzambe na ngai, Nzambe na ngai nazobanga te, Nzambe na ngai nazobanga te. Nzambe, soki lelo eza mokolo na ngai, Nzambe na ngai nazobanga te, Yesu Masiya. Mokano na yo ekokisama kaka, mokano na yo ekokisama kaka, mpo awa Nzambe, esika kutu nakomi nazoyeba te naza wapi na molili oyo. Moninga oyo azalaki liboso si deja ba drogaki ye, alali kao kao, alali pongi, azo bouger te, eloko moko te. Nde chauffeur ya taxi wana, ye chauffeur na bango atuni ye, mokonzi wana azosolisa mobali na ngai, ayebisi alobi, oh mokonzi ozosolisa ye, mokonzi azongisi ye, nazosola, ah, ozosolisa pwani oyokele mawa. Abi nazoyoka mawa te, ngai nde naza boye koyokela motu mawa, ngai naosala operation na ngai, nakeyokela motu mawa na sens nini? Nakokende okele mawa na sens nini? Bongo so nasolisi ye nde esali nini? Arepondre ye bongo, boso soki nasolisi ye nde esali nini? O te, wana eza lokola nde tozobanga ye. Abi te, nazobanga ye te, tozosolola. Bazokende kaka, bazokende kaka, bazokende kaka, bazokende kaka, ti alobi ye nde toza boye, biso nde bamobondo, toza a partout, nde toza awa, topanzani Kinshasa mobimba, toza na bayasi, toza na ba esprit de vie, toza na ba DC7, toza na ba moto, ba moto gizi, et puis toza na ba taxi. Nde toza bowana esika moko bokokimela biso te. Boyeba yango ke insécurité totale eza na mboka oyo. Est-ce que oyebi yango? Mobali na nga alobi nayebi na nga te père. Yo oyebi te, nyonso yo ozoyeba kaka te. Abi père nayebi na nga eloko te, nde ozomona nga boye nayebi na nga eloko te. Nayebi te. Alobi yayeba yango, insécurité eza makasi na mboka oyo. Biso nde bato tozotia insécurité wana, biso nde tozotia insécurité wana, insécurité ezali, biso nde bamobondo, boyokaka bamobondo bazobundana. Atuni alobi yebi bitumbu ezobundama na bateke na Bandundu? Ye alobi nayebi na ngai te. Eh, seke yo mpenza okipaka no eloko te. Abi yaya, abi papa, naza ni soda, naza ni politicien, sikoyo makambo yango nakoyeba yango obongo ata na bekobo. Alobi nayoki yango te, nayebi na ngai te. Mobali na ngai alobi ti azorepondre azoyeba te, donc monoko eza ya ye, me maloba ezobima na monoko ya ye te, donc azokomprendre kutu pe te. Na ndenge batunaki oza moluba, abi soki alobaki ke aza moluba, sort na ye elingaki ezala nini? Soki alobaki ke oui naza moluba, ayebi te bangaki basala ye nini. Nde bapusani ti na triangle na Cité Verte. Mbala moko chauffeur ayebisi nani, pardon, ye papa wana bande kosola aza, donc ye nde azalaki chef na bango, ayebisi chauffeur ali telema. Chauffeur atelemi, chauffeur atelemi, mokonzi nini, telema, atelemi. Mbala moko azolakisa mobali na ngai, azotia nanu kutu afungoli porte te ke abimisa ye, azotia kaka mosapi libanda, abimoni tala kuna liboso. Mobali na ngai azotala, abi omoni moto azobatela yo, ye wana, omoni ye liboso na yo, ye wana, ye nde moto azobatela yo. Alobi na ngai nasalo mabe te, alekita kita. Afungoli porte, ye akiti, apo akitisi mobali na nga, mobali na nga akiti, ayebisi abi omoni natiki yo na rayon oyo 30 minutes kuta ekutelo awa te, soki omoni bamoto ezomata boye to ezokita boye, mata wasoki azolakise. Nzela ipeni na nzela ya rond point. Abi soki omoni ezokende boye mata, oyo mpe ezokende boye. Donc ezala motuka, ezala moto, nyonso oyo okomona mata. Donc longwa na rayon oyo, donc longwa na yo, longwa, longwa na yo. Soki oyokeli ngai te ozaka awa, yeba yango ngai nakei natiki yo, me bato mosusu baa na nsima na ngai bakoya bakozwa yo. Oyoki ye? Mobali ayoki mposa masuba, ayoki mposa masuba, ayoki mposa kaka, donki akoki te, nzoto elembi ti avandi ba 2 3 minutes boye, ata boye moto ezoeleka ekende rond-point Ngaba, moto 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 yango mpe aboyaki te, atelemi, alobi mema ngai wapi? Rond-point. Babandi kokende rond-point, abi abi pe rond-point 2000, abi yaya nakofuta ata 5000 nakopesa. Babandi kokende ti rond-point Ngaba, bakomi na rond-point, ekomona bamoto ya Victoire, azwi moto ya Victoire combien? 3000, alobi emema ngai. Bakomi na Victoire nde Victoire sikoyo aye kozwa bamoto na biso ya Bumbu, aye kozwa bamoto na biso ya Bumbu combien? 5000, abi yaya likambo te, elongolanga kaka kaka. Lere akomi na kwe na biso wana ya Prince, kaka na veni na biso, mbala moko afukami mwa keki personne kaka banda nde ezalaka kaka baza na bamaison, azozwa mwa mopepe molungi elekaki, bazotala moto afukami yaka, bakitisi ye na moto, afukami, atomboli maboko likolo, azosenga Nzambe bamerci, azolela: merci Nzambe na ngai, nakomi, merci, nandimaki te nakozonga susu na ndako oyo e, Nzambe na ngai, merci. Nde yango tozolancer message oyo. Mboka na biso toyebi ke ezalaka nango deja na insécurité, mais ekomi nde makasi, insécurité ekomi makasi totale. Mpe atangeli, alobi baza na ba DC7, baza ebele, baza ya kopanzana, bazotambola na ba DC7, bazotambola na bamoto, bazotambola na bayasi ba DC7, bazotambola na baesprit de vie, baza partout. Toza na esika tokokima bango te. Bandeko na nga, leo moto oyambi message oyo, koti kogarder yango mpona yo moko te, partage yango, tosauver mpe baninga mosusu oyo peut-être bayeba te nini ezoleka, tosauver bango. Mboka eza na insécurité, insécurité totale, insécurité toyebi te. Bazotuna bato baluba, toyebi te eza sabotage lokola chef de l'État aza moluba ou koma, toyebi te. Mpe soki alobaki ke naza moluba, sort elingaki ezala nini? Ndeko wana bakendaki na ye, toyebi te famille na ye bazoluka ndeko na bango abungi, bakendaki na ye, bakeboma ye, basali ye nini, toyebi te, vraiment toyebi te. Tobatela osi tozwi, tomibatela, tobatela mpe bana na biso, tomise protéger. Yango kaka nayengaki nayebisa bino, bandeko na ngai, bokeba.